na biso. Avivanda kimia na bundela bino. Biso kutaka lisute. Tofata kimia. Kimia kati na parole de Dieu. Kimia kati na losambo. Mais la kubondelo c'est le Seigneur Jésus-Christ. Amen. Là tu l'as dit ça dans mon cas moi mon cœur. Amen. D'autant qu'on l'a suivi la norme et que nous avons zabazo kapaliso. Amen. On a tous les canaux dit ça dans nous toujours dans cadre de la biso ya mafuta. Ya motozo kapote mabeza somo. Et dans le code de la souka ya pulo solo. Dans le code de 2020 parce que kanela kayo. Et dans le bika na passion solo. Na kobota bien na zemi solo okobota na kombo na Yesu. Amen. Zamba zanga mona yo. Okobika pe au nom de Jésus. Mangona bakokwe okoyeba oyemo lelonga. Amen. Et batela kande mafuta na motu. Totangi likomi ya Nzambe. Tozi mokanda Psaume chapitre 92. Psaume chapitre 92 tolandi sana ma mukewana. Zamba pambola po yelo sambolelo. Ototaki dimanche passé ebele tina se ya café mais on se batali mapata, batali mopepe bayete. Avec le lobby dans Bokanda et Ecclésiaste que celui qui observe le vent ne sèmera point. Et celui qui regarde les nuages ne moissonnera point. Mais qu'on a pas bon ayo. Otali mapata te, otali pembola te oye. Zamba assister au nom de Jésus. Takela bi secrétaire d'absolution tonel sanawana. Beaucoup les bois naï balé. 11 jusqu'à 12. Amen. Et tu me donnes la force du bif. Alors, il faut que tu aies un bif, tu aies un Nzale. Nzale. Bakino na benga go pakasi. Je sais pas quoi. Nzale. Ngambo na bina soelite. Bif la na soelite. Être monde apena na taite. Comprendre kaka za kanyama ya munene na maseke. Audio pesa na makasi ya bifle. Je suis arrosé avec une huile fraîche. Bina pakola na mafuta mambo ya kitoko ya mobeso ya bien. Monnaie. Moto pakola na mafuta za makasi ya bifle. Oui. Ah, tu bateza kasinga. Moto ba arrosé na huile za la force ya bifle. Amen. Fanda na bango banalitani. Mon nez se plaît à contempler mes ennemis. Et mon oreille atteindre mes chants, mes adversaires. Et si on n'a pas mangé la commande à Jésus. Moto ya tala mafuta na moto na yata kana force ya bifle. Amen. Dekona mafuta na moto na zakati na biso. Oui. Hata musabiri na mbona yeye. Dekona mafuta na moto na yeye. Yo chete. Yo zanga mafuta mobika ndenge ni. Amen. Bien aimé nzala za kanyama ya black te. Bato ba chance ya komona bifle. Azaka nyama ya blague te. Amen. Azanya moya za engambe. Azanya moya za makasi. Arekila kate. Soko dingitara ngome na TV kwa monaka. Kia resista kana ndio. Oui. Mwana mwana simu ya bifle ya banyama ya zamba la savane wa. Na moni liwazo rape ikiria ba bifle. Oliala na bifle ya mwana kwa kanga bifle ya mwana ya bukepa akanyie. Tango mwana ya bifla kangi na moni bifla sotena munene wana na maseke na ye atomboli liyo kwaki de kuna liyo kimimba asove mwana naye. Amen. Bifla za n'importe quel nyamate zambazo se comparer na bifle tango tambola kana ngambe ya nyama frère comment na bifle bogosuba na binamba. Amen. Ngaza chasse ya komona yena na intérieur na faire fort. Na moni na leye. Yo le pays na mwingi. Ngape na dia yena mona yena mission Simba. Na territoire ya watu ndenge mission ya Seni. Tola moki na tongo mboka boyimba kinya. 8h, 9h, 13h beti ngongate. Ibandaka ne dimanche. Lo sambo pe quotité. Oh,
Comment qui vient de le sang maison quand tu as été négligé? Pas de façon, tu as été. Circulation bloquée. Donc, tu as été, bifle, misato. Papa na maman na mwana balali juste liboso ya cathédrale wana ya mission Simon Mondela tonga ya monene wa. C'est vrai, bifle la kati ya boka bifle kuna moto tout moya tambola ezate. Ba voyageur mo ko s'arrêter. Atara 3 jours na mboka. Juste pembeni ya poste ya la police. Police a pea na arme soka pointe ba beta bifle so atomboli ka suki ya mukongo na ye police a kimi bango na kati ya ndako. Mais azana masasi na arme. Fait ne maso ka tali na miso na yebo po ya tala kabo so ka tali o na baseke na tali yo okosumba tabila mbape okosumba ezanga te yo kali nisho baso kubisa na onyamoa zora biso mokanda ya job ndeka so kubisa nzale etaka ta ba TV mo na banyama zamba sekla subilo na ba ville so za ka biso ba villageois to na banyama ndenge na ndenge yo na biso ba villageois. Quand tu as une ville, tu as une bonne partie de la village. Très bien. Si tu as une boule avec qui s'engage, je vais à 25, 26 ans. Il y a une bonne partie, tu as une poca, il y a Mickey. Dans ce sens, on a demandé que tu as fait un village aussi. Tu as un village. Tu as un village à 4 maisons. Vous avez un village, mais vous avez un carte de village, il y a des Camboso. Village, il y a des Kina. Vous savez que vous avez un village aussi. Tu as un village. C'est ça que soit tout ce qui est ngombe, ce qui est mon congo, ce qui est le village, on a tali tali. Avec une localité nayo. Beaucoup tata na yo akotama. Congolais nyo so na village na ye. Comment ça veut dire que le village c'est kakadini? On a encore cité qui s'est mis à koka na ya moto. C'est comment vivre les gens bakota na batoboke ba lokele ba kongo ba nani bakota. Yo kali nzamba zo kumbisa bifle. Job chapitre 39 verset 9 à 12. Job 39. Job 39. Verset 9 à 12. 9 à 12. 9 à 12. Job 39. Verset 9 à 12. 9 à 12. J'ai fait du désert son habitation. De la terre salée sa demeure. Il série dit voilà Job est solo. Oui, Job 39. Job 39. De 12 bifs. Le bif veut-il être à ton service? Amen. Mais pour la Bible, va poser question de est-ce que you osera la Bible Moussa? Passe-t-il la nuit vers ta crèche? Alors you kola na butu place ya lalaka. Isikaliaka. Okolekisa butu ala. Buba kuta. La tâche est par une corde pour qui trace un sillon. You ko kanga yana Singapore banda ko sala ba milongo ba bena ngoni ya ba jardin de Sion hein. O ba sala jardin na ba chema ba plante bande. Yuko kanga yebo bata kosamo sana bilangana sana ba plante bande. On poser question pour la Bible. Va-t-il après toi briser les montes des vallées? Yako bayando usuya bata kobuke la ba monte ba balé ya lobaku. On a ça bazo ba pour la Bible. OK. Te reposes-tu sur lui? Yoko pe mandeli kolona ye parce que sa force est grande. Pour makasi na ye za monene makasi ya Bible. Lui abandonne-t-il les soins de tes travaux? Yoko tikela ndema na kosala misala na yo. Te fis-tu à lui pour la rentrée de ta récolte? Yoko tande lige para ye na tango buka mbuma ya bilanga na oka kosala musala Bible. Et c'est lui qui doit l'amasser dans ton nez. Yena kontengo na kande tandola yo amen. Mabi ke Bible kosala ye musala pour la ngombe te. Oui. Okanga pe singate. Zamba rassurer que force na yeza grande. Amen. Oh bien-aimé dans le Seigneur. Moto na mafuta. Zamba pese makasi ya Bible. Amen. Nani ako résister yo?
Ndokanga kuta wapi? Amen. Nani akosimba yo? Omiye bakeloko zala katende ko molinga mi. Moto ya bi Yesu azima futa molimo na Nzambe akomi na makasi ya bifle. Nyama nini akotelema? Bolo kwenda telema. Amen. Nyama nini akotelema na buso ya makasi na force ya bifle. Talingeza baso compare yo. Osobanga ta pese pa manandako. Osobanga ta pourquoi ningisi plafond lenge batiba au nom de Jésus. Osobanga nini? Amen. Amen. Frère, ce que vous venez de voir à Bisso, c'est un garçon. Donc, il y a un caillot terrible. Magicien, il y a un caillot. Amen. Amen. Là, il y a tellement de choses. Ce qui dit que ça la nyonso. Papa, on attaque qui na bureau na on papa na kita bita kwa fanda wa ata la paralyser. Mais on a makasi ya bifle. Dans vos vanda, puissance de votre écraser au nom de Jésus. Amen. C'est avant de dire que nous pas kolanga mafuta nga David pe nazozo makasi ya bifle. Tango nazomona ba ennemi, nazosepela na mona ba ennemi na ngai. Ah bien, nous sommes en train de comme un qui a maté au thé. David a dit nga mona kata ba adversaire na ye. On va so tamona ka bango ya so sepeleza bazo beta bango. Denga so écraser bango. Denga so longa bango et so pese esengo amona ka ba adversaire na ye. Awa ka ba ennemi na ye. Tika ba tsola yo. Ngo suka ba bongo. O ana ko botate. Ngo gesele ka ko bala kate. On va voir yo sepela de ko sepela. Yebisa Nzambe boye akufa na note. Asa na kaka wana. Tima mona nene onzambo ko pesa ngali bala. Amen. Mona nene onzambo ko botisa ngai. Mona nene onzambo ko tombola ngai. Ba choli na okanga ni noko. Parce que ba ko fanda kimia. Tika ba chola ole ro. Nzambe no ezali. Okokufa te au nom de Jésus. Tika ba ko la Nzambe ya solo. Amen. Tika ba chola cholo mitambo na banzela. Motambo ni kana no bifo. Il faut que dans le problème savon a été ramené place à l'équipe ce qu'on devrait faire à repasser. On est en train de faire à repasser la mamie. Oui. Il faut que tu le vois dans Motambo, ça fait d'accord que wa nyo se mimi. Motambo nyo se kikwani. À l'équipe na yake. Amen. Motambo ni de kokanga yo. On perd à l'école nini. Vous avez la force à bifle. Dis-moi au nom de Jésus. Amen. Ozana makasi ya nzale ozalaka na yango. Kana bangelo batamo kote kanela ngane golingi. Sa nyoso yolingi. Mais na bangelo ko mokote. Selon nous sommes candidat à la Psaume chapitre 89 verset 21 à 24. Psaume 89 verset 24. Psaume 89 verset 21 à 24 tant que la biso 21 à 24. OK. J'ai trouvé David mon serviteur. Nakuti David mosali na ngai. Je le oint de mon huile sainte. Napakuli ye mafuta na nga masatu. Ma main le soutiendra. Loboko napakuli mafuta na nga masatu. Loboko na nga Nzambe ko soutenir ye. C'est que moto na mafuta. Loboko ya Nzambe ko soutenir yo. Oui. Oui. Na mimbongo loboko ko soutenir yo. Na voyage loboko ya Nzambe ko soutenir yo. Na bureau loboko ko soutenir yo. Na manaka ya baladi Nzambe ko soutenir yo. Na limala Nzambe ko soutenir yo. Amen. Na kuti serviteur na nga David. Na pakoli ye mafuta basantu. Pe loboko na ko soutenir David. Amen. Na bitumba ya bondoki loboko ya Nzambe ko soutenir yo. Na bitumba ya bonganga ata bazwe lamba na yo. Eseke na sema ya chopo na deuxième monde Nzambe a la capacité pour arracher un peu limi. Amen. Et banga monta bibisi mo nakasi ya lilita ba cheli banga bibisi sort abimi. Ozo poli mo ba travailler dans le monde des ténèbres. Amen. Banga na chose wana mo kina moliri. Baba baka na baba bala te baba baka masque de vieillesse. Amen. Nzambe azabifle. Ana capacité ya kolokola masque de vieillesse et puis obali. Amen. Amen. Et mon bras le fortifiera. L'ennemi ne le surprendra pas. Amen.
nani akosurprendre mwana ya nzamba lobi monguna akosurprendre ete po mafuta eza na moto na ye. Toki l'ennemi ne le surprendra pas. monguna akosurprendre ete Le méchant ne l'opprimera point. pe moto mabe akonyokola ye te. Mwana ya nzambe ata okufa kozona fonoli te au nom de Jésus. Amen. Tosozio twadai kosambela tosozio bazwa pe ona ndimo te au nom de Jésus. Amen. Amen. Nzamba zana makasi ya bifle. Noso na sere moko ezalaka na wana ofanda na chopo. Toso ina sere wana totamola kana ema mingi. Atalaki fiancé ya grand frère. O mona moto alingie mobala alingie aboyi. Mobala alingie aboyi. Yazo comprendre te. On tolongi na deuxième avenue tozo kitangambo ya Saint Joseph. Tokuta ina grama na bomo kona nzela. Amoni alobi yo fio zana mama monene. Bomoreza mabe na mwana bilongi mibale. Zana elongi ya mukolo ya mobali na elongi ya fi. Kobala na eboza matata. Kobote boza matata. Aleki. Oh. Webi motoana. Oh na eba kaya benga kaya soki metre certain metre John. Za kamarabu. Na uliba kabo ndengeni eski yo na filo za kanengeni. Abombe na nongai. Mbogana yebo bisa mepe mangana zo nyo kwa mao. Chaque fois na kultura sana kana mobali. Na bandoko mwana mona ntoto. Mais le logo est réalité, na kozonga na cour, na kota na chambre, na kuti pena montere kwa afandi na beto na ngai. Ako hypnotiser ngai, atanga mo neti ndoto ti to sema kama oso bolingo, tango akende na zo sutuka. Na 4 ba na deuxième monde. Na mona na kumba kazime ba toso mona kazime wana te. Na meisanga na bana. Mais ba bango zo de kila ndenga na c'est vrai beaucoup depuis longtemps beaucoup ba kabo pourquoi. On a dit ki sabi papa. Na sake pa abatu banganga babuka kubenga na mulimo wanatenga bitika nzala azalitika na nakiso nganga moko azali oya leki banganga nyoso aya mwipo baka bitozana nganga oya leki banzambe nyoso kombona ye Elohim beta muziki na leki banzambe nyoso kombona ye ka dara musika te kaka wana fasi ya stade hapo wali kwa lugha ya Batina note. Kanga zakana kaka na so frenda na mulimo na ukima. Écoutez que pasteur d'abord ça séminaire toqué na beke toqué. Et to fait un pas qui prière la délivrance. C'est le wana gangi. Ah, kwenda mabele. Abia Yesu esolo. Akodima. Amen. Bakumbe na permanence. Mulimo habari demwe. Asatake ne mulimo bibi. Kalamingi desere wana bara. Amen. Ibana pia kitoko. Akende kisasa. Abo tabi. Yepo mitu kisate. Mafuta kaka. Amen. Ezaka likambo ya mafuta. David azolo bagensto. Nanzamba pakolinga na pakolinga oko na David mafuta. Loboko yako soutenir ye. Mesha konyoko la yete. Tokei. Esiri? Esiri Ana comprendre que bien aimé yakonde Salomon zebisama na eke mwana na fait attention au candidat ecclésiaste. Abina tango nyonso kozanga mafuta na moto te pe binabeza toujours pembe. C'est que binaba pembe na accompagner na mafuta na moto. Binaba pembe ta te olata, binaba ba sango. Tolata binaba banini wana babinga ba sultani ba musulman ba sambela. Binaba beza la kate kisara manabu na bayenge be. Takolati ya mafuta pe na moto ozamolo. Amen. David a eu mafuta. Balobi na boko ya Nzambe ko soutenir ye. Ennemi ata mon côté à côté. Amen. Il y avait beaucoup de Goliath à cela qui une grande erreur. Goliath. Amen. David troka histoire à David na Goliath et tokata. Osoka mope belé. Kapona pesa kondima. On a la confiance en Nzambe. On va ngelo ko mon côté. Ata goto qui a fait de la net télé makawana. On sacrifie votre ancien, on va mailler bobi bateau. On pour les bobi bateau. Vous savez comment la radio est rigolo, hein? Quand on pour les tous ces bobi bateau. On va pour les bobi bateau. On va pour les tabac qui t'a oya Zambia pour traverser 2020. Pour il faut savoir dans Nicolas tcha signature. Abi moi nanga Mardoché, moi nanga André, moi nanga Toussaint, moi nanga Christine, moi nanga André. Moi na monique soko kimbu maona mokilese teli a ukio nego na playa mondokite playa bangangate playa bamarabute playa ba magiciete ni bando
bienvenue, ni à Mabota, ni à quartier. Pas besoin de mafuta na moto na yo. Amen. Dimango amen. Et de la donne avant qu'on m'a caché au jour d'académie. Je vais brancher côté. C'est quand le bion dit ça qu'il y a la bongo. C'est ça la signification amen. Il y a le baquet. Il y a la caca nengo yo lobby. Amen. Oui, à ce moment-là, ils ont besoin de personne parole à la situation du mal. Amen. Paix pour qui savait. En Philistin, ils vont combattre Israël. Israël va combattre tout pas fort. On a compris que ce qu'on disait, c'est quand on a zappé, il tout le monde a beaucoup de tout. Il y a beaucoup de choses à prophétie à pas à pas. On dit tout le monde, on a dit non, frère, l'église est sur la soirée pour dire ça. Non, non, ce qu'on dit, il y a un zappé, il tout le monde a dit itumata na kati ya mabota ekolata yo na esika ya mosala ekolata yo na bavoisin ekolata yo akupuske ozana eloko ya motuya ngalo baka bakeske yo komona kulwa ke tobuka ndako ya moto ya afana senga mande kuna tokema kibuku nena ntela buka ayo zwadi amen kuna okota na meteo akota na makiso avant ata na ondako ndako bien clôturé avec ma contre-volaire ya motindo yo porte ya mama ya mama bindebo biloko za kati ya malamba. Because in the Gamurigo Alanda Motura and Loka was a Becas Night. I was saying, as well as Dopas was like Loka Motua Catinayo. And I was like a vie eternelle. There was a combat to put a share of one and Miakologa Futana Motonayo. I do not Sarajena Vitumba Gomba Gambo, Gomba Motoro, Bakuna Kati, Israel and Gambo, but Christian and Gambo. Now, Valley de Terebete. Amen. On dit qu'on lance ma cri de bataille à Bitumba, ma cri à Bitumba de guerre. Israël a son a servi à Bitumba dans la guerre, engagé par son bimba. 3 coudées n'a pas, le quoi 3 mètres et demi. Habitale polo ya moto, ndia son bimba. Na moto koto ala tibi casque ya motako tolo partout makolo mabete na mabete tango nga baya zobima komanda Saulo tina soda ya molongo traplede kwati na kati na mboka frayeur somo abitito tambola tobotama tomona na motito na moto ya lolenge ote amen likambo neza monene menzamba leki ya mona monene amen. Amen. Attends Goliath a télé le combat que l'on côté. Il y a les qui ont la monnaie, mais ça me doit les qui Goliath la monnaie. Amen. Tant qu'on t'attend à vite, il Israël les bazons babaniama. Si vous avez pas pour la salle, vous tu commis tout ça. Ngayo Goliath. La Biblia, vous que la gamme moto combat secreto. Et ça va te donner te la gamme to bibalé. Soyez dans la bomie, bon comme un esclave na biso. Ce qui a bominga Goliath, ils sont esclaves na bino. Saul a taille na kati armée comme un officier supérieur, qui général d'état-major des corps d'armée. Tata Monica le roi Awa ici paté. Antonios a commis combat pendant 40 jours et 40 nuits. Goliath a son vimba. Frère, ça va dire que tu vas vimba. Amata. Pourtant on met à l'anneau, a commis sans zambe. Amen. Amen. Tango bimi a quoi qui défie. Tango bimi a quoi qui défie. Nani na Israël, roi Jobanga. On nous dit partout, Motaoga pour la zala quitté. Dans les cieux, sur la terre, il n'y avait personne. Qui est digne? Qui est digne? Amen. Goliath a son vimba. Bazou kana Israël, nani a koki? Kimbango abata. Tango Goliath a télémaki. Il va pas finir à l'heure de l'obéissance à moto. Il y a des gens Goliath. Amen. Branham abata. Zabia Bagato, Pierre Mongima, abata. Zabia Bambole, Moïse libérateur. Comment tu as gagné la vie? Le mot bataille, la communauté de la vie, hein? Afolo. Afolo de abata. Amen. Parce que tout le monde est en train de la bataille. Vous avez quitté. Zekande mwana moka ya mokati la ngina ndako na tata. Tata benga bimwa na ngayaka. Zwa biloko yo mwa lipa oyo, zwa ba krero tioyo. Kende na bitumbota la bandeko na yo.
Mungu azwa mafuta azokita na bitumba. Amen. Asopela ka David mafuta na moto na prophète Samuel. Abetaka mafuta na moto na ye molimo na Nzambe pe saisir ye. Kokoma na bitumba boye azotuna ka sango bitumba bande bana boni sango kote boza bien tipo na pa bibeli. Boza bato pamba bino Israël na fingi na bila Nzambe na bino pamba wana. Oluki na moto moko. Oh, David atali. Abate sur la recherche. Avec mon tour, on a un peu fait un Nzambe na Israël. Ah, papa, moi, on tika. Et quand on a, t'as qu'à être au côté manini. Mon chef de son abîmé, mon tour, son bac. N'a pas pour la moto. T'as qu'à être de l'autre déjà, 40e jour. T'as qu'à être au finger. Avec les tombés sur la terre, aïe, t'as pas de l'égard, mon bali, mon corps. Mais choisissez-moi un homme. En ce moment, à tout Israël, nous sommes passés là-bas. Mais nous sommes mon bali, mon corps. Obaza moko. Obaza mi balete. Atolati pantalon, ozabe ka mwasi. Mobali ka opilata, ozabe bi facile. Amen. Après te ba bi facile. David a été attribué à Juda. Alors pas beaucoup fungama. Il faut lui attribuer à Juda. Amen. Bandemane ba mane ba bi meyo, otu na kani niwa. Bien orgueilleux. Yema mwana moke utiki bapate la baba na zamba ka pamba oye kotele matelema ka pamba ache lito ite kochila ka batwa décourager lito ite soki David na baba na bato bembele ta ko yakite ba fingi na ongeye oye kosani na yo suna na ka bapate la batata atiki baba sabote bako ake pana moto mosusu zalaka lokola Bartime ataba chelo kana na makasi. Amen. Lelo makomi ebele yo di na assemblée cette monde appelle au côté ozo appelle au côté ibi se ki atana jelo ko na bokilité mais on a ju l'équipe biloko ya bokili biloko ko c'est la vie éternelle. Amen. Toi qui na bona mitu kate ko na banda ko te ko so ami ko to na banda ko biso no toka. Amen. Et l'homme l'équipe au Dieu c'est que ko zo ngo zo ya ngo za na ngo c'est la vie éternelle. Parce que moto lota ko lelo leta lo ki to ka bondiki moko ya leta ba moto lio zaki ya ko leta to kita aki opeso mwana cité canadienne au bobo mais on a la vie éternelle ata to na trapa moto la hote nani moto la nani ata Macron a moto la hote ata Poutine a moto la paix ya hote et ça la vie éternelle. Alors mais sikuyo bakosala nini et pas dans moto ya kokunda na tata oyo pe akobeta ye. Et puis curiosité ya bato. Mais moi na nini moke ba arrogance. Kama akuta kaka lokwa mokolo te. Aka lokwa mwana moke. Aka lokwa liote. Aka lokwa agneau. Amen. Aka na faiblesse. Mais faiblesse na ye et l'équipe akasi ya bato nyos. Amen. Akoma faible pour na yo. Oyo longa lelo. So that kana koti ya lion pe yo bikite. C'est pourquoi batonnier bonjour Canaan. Réponse ya motoka pamba Jésus de Nazareth. Alikata edigwe. Ndi ko ngasa na moto moko akwe. Mais li loba na Yesu. Jésus de Nazareth. Commanda sonali koroti na se ba monyo son ka technique. Bonjour la koti ya lion. C'est pour tika li lion. Germain na obika technique. C'est la tika li lion. Rita kobika ndengeni. Andra kobika ndengeni. Ah kosi ya lion lo mwana. Alati kosi ya pate. Ngayo yo bozo ngai. Ipo natangisa makila kwa liboto esiko lama. Amen. Ayaka lo mwana mwana baso mwana David mwana ba question na ye et petit curiosité. Tout le monde comme une place ya roi. On n'est pas là mon cause. Arrêtez la même question. Roi. Moto ya kobeta ingapo atelemi oyo ngomba moneno ya kolokola yako. Bakopesa ye nini? Alobi mwana. Oyo moto akobeta tata oyo. D'abord na combler famille na ye na richesse. Amen. Pe na ko racheter libota na ye na ko sikola yango. En même temps na kopesa ye pe mwasi. Tango David a dit mwasi. Abiya ibara bunda. Avant la paix il faut bunda. Yo digo ça va la batundi bitumba te. Vous avez fait la dégainé.
avant bala bunda bitumba pesa Goliath Goliath ndeni liste la pesa na kape Goliath wana tu vas voir la tobeza ka mongo te frère qui me connaît là Congo on se bara kaka moto TV on se bara télévision à 30 pouces nanda goche on bala mwana ya bato yo pesa ni bala pesa mongo ali ba te ko taka bongo c'est pas comme un coup de l'équipe na valeur OK aussi que ça aussi que non va te so ahora pour te frère prêcher pesa mongo ali ba yo so motate yango bana te tomate yango o 50 francs o 100 francs o 150 o 200 ye wano ya rali chiranga ya nini ya 50 francs to baka 50 francs aba na chira 50 francs ni zande ya koteka pesa 50 yo so nguba do pesa 50 zo nguba mais o bazo ata 50 francs te si vous le qui on a valeur très bien frère pesa moi si no valeur pesa poids bunda na Goliath liste wana ata ba chemo to seke bunda bino mo wale pesa ka liste ba para oso tulisi wana ebele ekomi commerce c'était amen batakuna ali molato ya tata na mode liste moko ya frère baseli frère liste veste na ba griffe tina boto bana ba que c'est dire $150 za kana liste wana c'est dire baba $150 na griffe Italia na kopa ya seti soulier d'oro bate quand on a collecté à mana papa déjà presque $800 et c'est qui ta maman a pas ya Goliath donc le peu de son mongo ali ba ko so mongo soute amen on a pisa kapé et c'est mon bon côté ah kaka mfumo lebo kama monte zate RAF 4 et bitalo RAF 4 tara kibala tama pesika na gome seka pana lo bike mana aba mali ko top saka na gome ya 1200 francs azima na to bongo ali bala wa to ko pango la yango bonga bonga za kote ya uka na bosoku kuna bazo akaba bambeli ya bokoko seka ba changer ba sa via système ko na habiter changer mikolo ba biso ya kaka na bambeli ya bokoko ni ba ni bambeli ba ko ba to zo ko tula kana ba cuivre wa bila biso beli ni sato Até alguma moeda, tá vendo que na veia fraca, ele veio com uma safra. Na safra, o bala passa na tua safra. O que eu sou meu amigo, vai doer na cama, mete o gabo coco. Mas tu vai a pensa que na telefone zaga zaga com gabo coco. E eu mona na optar só mona piata agote. Mas tu não vai comprar bateria aqui bien. O tá que eu kufa na kisanganya ba. Ya que passou kana kambi kaka quelques minutes. Yakai babeti ya kusu baoki ya kusu babeti ekomi na boka na boya ya boya baje ekomi na lokombe babeteri ya loria ya loria pa ekomi na ngambi kutosokola kofi na kisangani sa telefone dans une minute bisika bochana tire lo so kitna banini ba ya sharia ko ka kwa même dans l'ensemble boka babeti onga kutu gabi awa faut pour aller que te pour répéter biti ezara nya ba mama bazoka les so ya mona wana donc a mindele baye to baki culture na biso amen oye na mbe ba tundi na mboka ale mobali yaka abati ko tana bo na no maboko na yo apuwa di makoya na peri batali maboko na yo so maboko no emepi abito tikana batombo yo patalo so le moni patalo mi pende do ko la mondela oyo bala ma na bisote mais so batali maboko no za makashi la ko pasuka mobali oyo akata kabiraka batali ni pena moni trace ya bakosa abi oya ko ba mwana na biso mwana ko za na bien cheza bien donc to bara frère bon ku fele be poche ya pamba aza na ka Paris futu no bi zamba ko foto na ba bi Barça ko beta soki jiba equipe nya soki e bi sanga nini eterne mira ya beta ki akobeta ale oto dami mondelar to dai mondelar eke te kuna machendi batwasi bimito polani nzala poko tena ka Paris foot mobali te mosala amen maboko epasuka na machete amen nipende koma na batrace ndete ko moni nipende batrace na maboko na wali ya kokiali yaka na mbeli na yo oye na biro chema na bele beri misato
Masangetoki, Soso Eliami, Dibalesi, Magabaliba, c'est bon, et si, mais les lots, tu as la dernière idée. Yakoba na wakomi kofanda kotula. Azeki toko na mwana bale zate. Amen. Tango na bila ndili kambo ya masa na bi jamais. Saulo na okunda na moto. Yo kokunda ndenge ni. Moto ya za sie combattant. Abunda ba guerre tika la kala ba guerre ya 14 à 18, ya karata kala 5 ya bunda. Bunda ba guerre yoso. Yo mwana moke oti na zambo so boko na bibwele. O fela ta technique ya basonate. O bunda ndenge na bitika mafuta za na moto. Mafuta za na moto. Taba leo kika wapate na zamba so ka kosi moko bibeli kwa kapate ataki na technique. Amen. Yako so ikosa ringia na ndo etama kama usa batata te. Oko pazana. Nikaweza yobeta ka kri. Bien bien dans la baba ya kosi. Manzaka kwa za gezoki bosoka sa bloquer déjà. Ligo sa batata dao nya esu so bi ko kufa dia pastori yo. Iyo beta ka kri. Tango beti bi David technique d'abord a boya na bord akangie na maboko na ye abimisi manzaka arracher yo. C'est bien lui gaya de abeti ya pastori. Ezala pe na deta wana. Ta ya ko arracher pate na ta ya ko beta. C'est quoi zo arracher no pate? Nde yote ya kopeta kapi na kopea Armageddon na kopea Goge Magoge. Amen. Tumeteli kwa maboko makasi. Yesu so arashona maboko na bandoki. Alisoki pe usu pe yeye. Na sala ka bo na yuko Mario na bo Mario. Bo usu. C'est vrai. Moi je ne porte quitter. Yaka. Zoatemi. Saul a sali passation à pouvoir sans le savoir. Donc aujourd'hui, nous allons la tribu à Benjamin. À Benjamin, Saul et aux autres à l'agenda. Eh bien. Mais dans ce pays, la cabine de David, il y a la takabongosité, il faut d'abord la mapunda. Très bien. Il y a moi, avant ça, la fête, il y a un millénium. Il faut d'abord mettre la guerre Armageddon. Voilà. Très bien. Et maintenant, la question de la obret. Abilata. Les habitants de Saul, les habitants de Nzoto te. Yamakila pete. Mais ya molimo. Comme on a gagné Nzoto te. Amen. Ils sont dans le pousaille. Et tu as voté moi en angaï. Et là, on a dit que c'est bon, quitte. Dis moi, je vais au rabino. On a alerté ma toquignon sur la boca. Bagola tayo. Amen. Oui, mais c'est pas qui m'a tourné en angaï. Montrer ça, montrer c'est pour là. Montrer que ça là. Amen. Amen. Oyo na noté ça bitumba ya molimo. Bitumba ye sambelade. Amen. Longola ya ko. Imana ko kende na koko. C'est bien ce qu'on compte dans la vie. Donc personne militaire a dit et ça militaire a été tika la soda na yo. Ah. Mais tu as ndenge ni pesa. Ai bova takala ba mwana ko sana exploit. Azo kitande na mai. Amen. Pas n'importe quel maille, mais les torrents. Oui. Tourisme est dans la ngomba. Des hommes de shit. Pour exemple, le gros la shit est à Chopoa. Amen. Moi, ils ont quitté la puissance. C'est comme ma banque est anassée. Ma banque est anassée à moi. David a voulu n'importe quel ma banque a été. Il faut les banques au maille et suis à ngomba. Maille travailler à ngomba. Et c'est bien. Oui, mais c'est pas. Parce que moi, c'est ça, oui. Colimé. Hein? Colimé, ma chère, on a dit qu'elle a bien conseillé ma chère de péri. Na monsieur. Monsieur de Lime. Amen. Pour ce que je dis, il est dans maïté. Aujourd'hui, il est dans polité. Goliath a payé à terre. Mais nous, on a pas de 5 pieds. Donc David a joué à travers les 5 pieds. Ministre de la soldat. Un vrai ministre de Dieu. Attends, on va bien. Azako a aussi place Maï. Et son père, Maï, c'est la parole de Dieu. Amen. Maï est travaillé. Et le boli pour tomber à Katinaye. Et le boli au Kobo Katinaye. Et le boli Pité Katinaye. Et le boli Molangwa Katinaye. Et le boli Moleto Katinaye. Et le boli
ancienne ya David faut que tout na Goliath. Merci. Faut que zo libango eza bien taillé à vous troubler lingomba. Eh, Bien. Bien. Côté ya ka eza le ministère terre. Amozote ya basala performe bakamozote ya moko pobiki na yako. Amen. Zato le bwana na zote ya wasina losambo apokwa 18 mati kulataka base. Rendez-vous pesa ni numéro na téléphone. Fata ka wapi na go tala. Utaka kana 19. Amen. Amen. So moni motemo nzo kuta kati na mosali ya Nzambe lobake na beko na makambo te na fanda. To kutala juger sévèrement. Kama na mosala ya Nzambe le. Donc ataka mwandaje kabi le batei ils seront jugés sévèrement. Oui. Bakosambisa malami bali. Pona misa na ye te pona bomba ya badiba na yekeli boso na ye. Oui. Omona mokumbo ezali. So. Aba ni soba to bazanga lola bige za debate. Amen. Eza debate. Omona ki sere ki sezo pe bazo be ba olandaki. Chikene de kotonga kayo. Ah sere wana chele. Sere wana ndumba. Sere wana sabeba. Boni. Sana Matthieu 18. Amen. Sunga zapate. Amen. Petro yebo lembuana. Dosa ka batuma tena otonga ka batu. Hey, kasiboni. Oui. To sunga na kande. Amen. Yango ministre c'était un soldat. Osa musanini abunda pona yo. Olo mwanaka ya baene ezeme na olo batera kana fabriquer. Ase mambusi. Zona biso buku ya Nzambe na noana. Oui. Na ota montre wa. Sima poto sigo sima samba na yo kende wapi. Kufata kwa zapide uzoka parole de Dieu. Amen. Kufata la match kwa batatongo loka match pas mettre na décembre so ko na 19h au fait que wana 45 première minute c'est mi-temps. OK. Prolongation OK. Tiro bi OK. Tiso kina remise ya coupe aux awa. O tekate ko kese l'équipe. Na ile bato ko botala ka montre. Bon côté. Pesa valeur ma casse la parole de Dieu. Amen. Fata mesi azui kupo koli ata 10 frate. Biso mato mwate makapote. Bato bako peta na baku de tete bako yipona ku soutenir ba soki nani Messi na Cristiano. Oh bako na ko sunga na ko finga. Oh Messi na kakiko Cristiano kiko lokola soso na mobali. Oh Messi na kana bosina ko komane ba vela kana boka akupa na mokongo. Ika mbona wandi ni ko fina ko sunga ka pamba. Okozwa nini motakufi pake baloke equipe na ye. Si tout droit na lui faire. Tout droit. Amen. Monter à la soda. Dans Timothée chapitre 2 verset 1 à 4. Personne qui nzamba lokoli ba te nyoso na mokili ba biesi ya nzambo ya solo. Satan akobima mamoto. Awo ndi mangote. De Timothée. Chapitre 1, chapitre 2 verset 1 à 4. Nous lisons au nom du Seigneur Jésus. Amen. Toi donc, mon enfant, fortifie-toi dans la grâce qui est en Jésus-Christ. Ce qui t'a attendu de moi en présence de beaucoup de témoins. Confie-les à des hommes fidèles. Qu'ils soient capables de l'enseigner aussi aux d'autres. Souffre avec moi comme un bon soldat de Jésus-Christ. Comme un bon soldat de Jésus-Christ. Oui. C'est qu'un ministre de Dieu, c'est un soldat. Amen. Amen. David a dit qu'il va soldat à Saoul. Il a écouté le soldat à Saul. Amen. Autant qu'on a armé mon bimba. C'est qui m'a banda. Qu'est-ce que c'est ça, mon babo? Il n'est pas des soldats qui s'embrassent les affaires de la vie. S'il veut plaire à celui qui l'a enrôlé. C'est que ceux qui sont dans son ligne, Très bien. tu peux me dire ça? Oui. Adi soda za moto bakamba mokili tiki yango soda ya solo yango bakamenge mosali ya zamene kama mbusa za wana. Oh moni papa il faut que luka bakope. Bazo zuka bato ya kobimisa nini na mabele awa.
Motimo na batera sete, batera sawa, kofunga batera sawa. Yo fandika we père. Il faut que le gars paye. On a été d'accord pour que Dieu Congo, mais ministre n'a pas eu ça sous terre. Très bien. Amen. Oui. Quel que soit grand de la mode habitude, ce qui président a fait que la province de la Chopo. Abina aussi à côté. Oh, monsieur directeur de l'hôpital général. Yo ko sana ndengeni tango zali kolo ya biro kuna mwana tana benge papa ya konte yo. Mwana nga moyeza lite ko kende na ya moyo. Obanda bi abra na musala na no zela mamuke ozavre soldate. C'est comment des ali. Bon. Osana bi fata la libre. Ay baba pate bana moki ndengeni. Satana mangweza ndengeni. Pate ni ndazu shock. Aso kotonle ba pate. Wataka ola na makamo bibwana mokili kuna musale bobenda yo ngambo pe musala kobunda bien aimé dans le Seigneur moto arolewa kusipela na yote amen yo pe il faut pe o ezaka kimwe ba ke eske sukali ya kende kobunda bituma na bomba na yema mshizala Oui. ezaka na ko rejete osisi wana Na ça si. zona na ko rejete chapitre 9 verset 14 oyo bi ya ko pesa kama bena bena bisiko kana bana nyota kama zolo no tako yake wake no basa kisaba Rwanda na Uganda basa kana ba Congolais kwa kete kupusa ba def si kompeni ngali Oui. pande so ya bangote basa ba trop sita na Congo armée na biso moko yuko bunda bachaka bango aleze obesa ngo salaire ya kitoko bakubunda to na armée pesa ya makasi to so ki seke na armée na Afrique ne veme na monde ana comprendre que ce qui peut soldat aux hommes loko ya bien abuta bitu mama Bongo. ana dika mene kokita meza parole de Dieu kana te ayo ozoli akanisa na pe soda oya zo mundelo mutu lokola moi yola lipoke mama ya iyate me na butalo lipoke mama ya iyate osamba mama ya iyate aki ateki na moi kuna ateki asala mi pama zo ikana ndako balingala la ezekaka ndoko si mostike ndoko zo sambe zambe tatana biso na likolo ako sa mostike batelinga na moko mobimba batelinga kasi mona kola lese koki na la pongi na kimia po bando kibaza musika na ngai ako sa mostike na kombo na Yesu amen amen no sambo nini wa ngabo ko sa mostike ngabo ko sambe distraction me olali kale mote kuna alali 23h pongi katani Seigneur mon Dieu mon roi batela basantu ya meteo bisiko bazali pepe ya suka na mbula ba flèche ya diable esimba bango te soki to ka pusani panza bango okola to ka na kimia pa alali mamuke 3h du matin alamuki amen azo bunde wana musika bia kuno zo ngolo mandako no ngolumi na moneo so tsere mala lezi na ngoloma mona eso poingi ezate kama kata tutyo friend ini kazo ko ngoloma boy motole kana jati waka mota so na pongi omoni pe era nio seke tira kama lagi usukola wala mungi bien mais kuna mtu wala sana pongi pona yo azo bonde na yo kanisa kape amen bona nebo ya ngoyo ono kanisa bango yo solenge déjà soso o solenge li kazi ya secret dehors de 15 petit que ça qui a 2 semaines on se songer na bango ah biro na bango ya quoi frère bien de masali ya Nzambe ya météo il faut fêter bien au nom de Jésus amen ayons dimité on dimité kaka ndenge yo ko fêter kanisa pe bango amen so comme il fait de l'année peut-être na kosambo na bango amen frère tout à musika là et sakate 12 mois combien va koufi d'autres machins sont dans le cimetière peut-être au monde ils sont dans le cimetière chaque semaine à 2 fois 3 fois beaucoup de frères à tata moi si les locaux qui cimetière sous kakiamo après 2 jours et c'est l'équipe le dire c'est qui amen comment la cimetière on a que son on a vu dans la grâce ya Nzambe amen tant qu'on a qu'à hôpital quand on a soins intensifs quand on a urgence on a bateau bazawa au coup de Nzambe tu vois la bonne santé pendant le sabbat na bango amen action de grâce motonyo so ça kapona mosali ya Nzambe na yete bana bacha ba na
temps matin batala bino bafaze kuna cho abana lendisa bana bobana moni bon moni bana tozanga kimia bon zamba kosunga bongo te mwana ya mote pe asepe na magoute ya secret asibi mwa lipapu ya soso passer makusa mene ipo dimame sina le bia tempo na tino dimame amene ya makasi amene ebe dimame amene ya makasi kosala yango David a juste 5 pierres zo kitana mona na kata na bitumba yoka Goliath yo za pamba est-ce que moni ngande mpwa oyo na mabanga na balinga na maboko na yo kusala dera mona mukebe ba mukelo ngikitoko na zo regretter o mabe pona koza mission na pesa mona ba dekla ko ba kolia yo na banyama na sama ba kolia yo yaka kaka amen David andali monene ya Goliath était homme d'assurance homme de détermination c'est ça la foi une ferme assurance des choses qu'on espère la droite de celle qu'on ne voit pas pour dire la détermination kengongo na kokwesa yango Goliath ya kokweya amen amen alors lui Goliath nabi ko soye pana nga avec ba kongo ya minene ba javelo ozo na balance makambo ebele barmir ozana moto ya kumbele ya barme nayo amen benga David nazoye pana yo au nom de l'Éternel des armées le Dieu d'Israël que tu as insulté nazo rasera que la cometa yo lelo na kokwesa yo na kokata kingo na yo misiro ya maligo ba kwenda banyama na zamba wana Israël kuna tremblement abi nata bibisi mwana uyu Israël na position ya kokima Bafiliste baseka bien bakati na mama noyo tombeti c'est ça le monde aux autres équipes à Maleke sana Barcelone c'est pas mon ezali et je maintenant au départ que Barça commet à Maleke ça oui Barça commet à Nika quand on dit que ça n'a pas la Barça donc à Goliath un ancien combattant na moto ya sala ta armée ata moi physique ya pas masala be na yete ayi ata commet ata lite pe motambo amemi ba bete nelogi mobimba nzoto ba ibanga pe ereza libanga eza métal bongo ya makasi le ki fait amen libanga ko bete ekozwana ati jona lokolo ekosela kata mokote mais David abeli bango eza de kompo na nzambe na Biblia kompo na nzambe za kate le nom de Jésus amen Israël va kobanga ma Philistins va déjà attention gagner déjà Israël to beta bango lelo ngana mataka roi Saul ngana mataka ko type wana Eliab wana ngambe wana ba grand frère ya David soki Goliath aningani David peut aningani amen tant Goliath aningani David peut bouger pour les hommes ça la rapport na yo c'est on m'a dit quand à côté nous allons peut bouger on sait que tu vas Aliga tu soave, nous allons pas bouger. On sent que tu vas. Yoli ko na beto, on sent la pongi, on sent ngolo mobe. Ya la gate, ani bagate, asa musaba na babate. Zambe nini le Dieu créateur, aso garder ma télé à Pamba. Amen. Bokili ça le bagate. Yemona kapora battre général. Etona Zambe ya kitoko. Aso vie na yo. Osali ko na avion, aso ta na yo. Avion wana le pine bima. Parce que va décoller, allez décoller ça va qui tombe, allez, à tomber l'avion, pose la carte. Waouh, vous suivez dans mi pepe, vous voyez l'avion dans la main tata. Il connaît mon air côté, ma vie que non, la moitié au cas où brûle de ça, ma gâte, tout parqué dans la main, pas bon qui ça. Et c'est que ça. Bon, que tu veux bon, pas n'importe la terre ma belle. Mais présence na yo, ça passe au temps l'avion. Et puis on prend le soin à monter. Hein, soyez dans la carte de la balinière, il va pas contrôler. Dis-moi, ah. Ils sont bons. Amen. Mon comment on va aller sacré ça comme papa. On va aller Nicolas à peine ma fête si vous êtes que ça. Nicolas va ça va dimanche on va sacrifier ça bateau. Soit ka kasa ya dimanche na poche. Soit c'est nga kwanga. Ngisala mo sapia mnene alokola mobali na madoke to sa kote. Na loketo ndimwa bozo hote. Abia sindokere ka kwanga. Ndokere ka dimo. Mena ana kombo makawa et neutraliser kabandoki. Dis-moi que tu as poussé à la tête. Dis-moi que tu as poussé à la tête. Ah,
C'est vrai. Pesa pe biso ki sango te. Abijana peso ki sango. Acheka loboko na poche. La Bible c'est Bible. Qui ça va wana be ki sango ya makombo na Yesu. Amen. Vous regardez pasteur et les pasteur. Na bandiro sambo na kati ya badiniere. Tongo nzembo mate ete ya. Tokoni pe na kati na kimia. Amen. Amen. Goliath mouvement David mouvement. Goliath azo poussana. Pour lancer ma flèche na ye. Ba javelot na ye. David a dit tongo kole na kati na libenga. Obanga mita de komika libanga moko. Ya kwa te polémique pesa na basali ya Nzambe au monde libanga ezakite évangéliste ezakite ke liboso. Oyo ezalaka te apôtre te ko ezakite ko batire église. Ezalaka ni évangéliste ni apôtre. Tango libanga soko takata jibesiel Yesu na kali libanga moko. Apôtre ezalaka Yesu. Évangéliste ezalaka Yesu. Yo ezalaka te comme. Amen. Libanga soko c'est Jésus et moko. Amen. Amen. Si libanga na ye na bili ngongo. Ay bate. Obika mujelete. Blingo ngesa ina mujelete. Diyo na kasinga mibale bachikola komoko na seko ta chiri banga asimbi de singa. Ndeta mazoba lukisa wa alashe singa boko pa libanga pili. Mujete zakaita beta na mujete zakate yako. Yakuta kina tango wanate. Ti banga bila zimu mujelete na chiri banga. Wa balukisi. Goliath a seke et on va t'avoir kaze poa ozepoa okitanase kotika pa ça va récupérer libanga yemo na kimia avec ya basoni na bête na makolo okokata elokolo babite que postérité à femme et pour écraser la tête à l'œil moto nde komandaka soki moto se pasali déjà makasi pe azoto saliboni esili lokola biso église moto eza makasi tozabe makasi on la tête de le Seigneur Jésus-Christ. Amen. Mon dimanche besoin que Goliath a dit qu'il y a un talent David n'est pas ça mon moment surtout que ben dans les combats alors qu'on est peut-être quelqu'un résister vertige Jésus vertige l'entendez qu'on y a Israël a déjà solo ce qui nous coûte. Dibango eke ipe zit moto solo. Ezoka motabeti cartouche habite que Jésus makako. Ebeti ka kwa. Mama ko tama ngoli kola nzete. Na raté, amona aka u makaka kwe. Mais David a assuré que tipo li bakwe nyati. Awa amobi mate. Awa ko tere mate. Mafuta. Ake ali gakba ya esipite, balobite tout genou fléchi là devant. Amen. Il va la foutre avec la David. Il a dit qu'on a fait. Il y a la monios. Il y a la maladie. Il y a la démon. Il y a la pauvreté. Malédiction non so. Au fond de la malédiction à Congo à Jésus. Amen. Ta Goliath a payé à l'obit. Tu es digne de recevoir la puissance, de recevoir la gloire, de recevoir la richesse, de recevoir l'honneur, de recevoir les actions de grâce. Tu es digne, l'agneau immolé, l'agneau de Dieu, le Seigneur Jésus. Amen. Allez pas récupérer pas. Akati Moutunaï. Azo que ne peut pas solo na moto ya Goliath. Ça vous donne que solo bongi David. David a dit que quand on a Isaïe. Mais tant ma pèse Goliath. David, de qui est-il fils? Oui. À ce moment là, il y a nani. Après le père bongi, il chef de la bongi à David. N'ayez pas de hôtel. Abia kana wana yawa azana moto ya Goliath asimi amana babo alabitala Jésus d'Isaïe oui de la tribu de Juda de Bethléem les frontières tanga kwesi Goliath arrive na bino sikoyo bari Israël olanda ba Philistin batikari landa bango bo écraser bango Yesu asalonga amen asa kwesa sata yo landa ndoka so landa wa amen yo landa pauvreté yo landa maladie yo landa so landa kubisa amen kubisa ya wewe au nom de Jésus amen je vous donne le pouvoir de marcher sur les scorpions sur les serpents et aucune puissance de l'ennemi ne vous nuira amen ko salama be Goliath asakweya Obaka ma pauvreté wana te. Zama botombo na lobi.
Kobanga te na kosi na toka na karata. Nzambe ba kamelo pose te. Ata na sekata okobota. Ata na karata okobala. Ata na sekata okobala. Papa mwalibala na yo. Me mafuta elongwa na moto na yo te na kombo na Yesu.